trois musiciens a fallu au to ba confirmation solo que bazolongwa mouvement eza Nathan Emani na Ambassy. Ba trois musiciens wana nde baza confirmé ya kolongwa ba tebele bazolo ba trop ba kozala soki 5 mais oyonga na zui ba audio ba makambo ebele ebele ndenge zalaka eza Emani Macron na Nathan bango baza kolongwa motif nanu baza koloba bien te bazolo bakaka makambo ya kufuta fali azwaka mbongo ebele bango baza ba crise ezosala ezoboma bango. Alors wana eza sujet oyo soki tomoyoki ba verso mingi soki tomoni ba verso pena ya sur nde tokoya sika kopesela bino makambo ebele ba detail na pourquoi baza kolongwa a part mbongo est-ce que baza kolongwa mpona likambo mosusu nayebi te. Affaire disque na tokozwa ba message ya bato o inospi na bino kutu azwa diske d'or te fali azwa kaba diske azwi pe ba diske ya platine me bande konanga c'est normal bola kisanga nzembu oyo fali ayembi ye moko azwi diske bola kisanga nzembu oyo fali ayembi ye moko azwi diske a part ba nzembu oyo baza koyemba na bato ba nzembu ya boostage eri bato baza koyoka par exemple Ayana Kamura ba nzembo ayembi na Fally pe eza kuna yana nzela wana nde eza kopesa Fally pou pa chance azwa pe diske parce que eza ye te eza ba nzembo oyo ayembi na bato nde eza kopesa ba diske wana me ba nzembo ayembi ye moko ezosimba te donc musicien ya boostage ezala Google Ads boostage ezala ba musique boostage eloko aza kosala ye moko ya malonga na musique ya Congo po wa percer eza te il faut toujours basalisa ye depuis to yebi ye depuis to yebi aigle aza mutu aza ko vivre na boostage aza ko vivre na ba dépannage aza ko vivre na ba aide alekima na maboko ya quartier la te basalisi ye basungi ye bakreye ye batiki yake ndesika depuis Fally akoma Fally aza kuvivre na boostage ezala musique baza kubooste ye donc na kati ya orchestre babooste ye akomi ye moko baza kubooste ye banzembo oyo ya Fally ezosimba oyo bato baza kolobela pona ba disque eza banzembo oyo basalisi ye eza nziba nzembo na ye moko te et puis banzembo botala banzembo eza na ba donc banzembo ya batokosi banzembo eza plus vie ndenge banzembo oyo kaka bayembi na bato banzembo na ye moko eza ya malonga eza te alors mutu wana nde bozotindela nga ba message butongo midi pokwa ke azwi disque d'or inospi aza nango te fer aza nango te eza ba ya snap bino boza kolobela kaka snap eza na bato misusu baza kolobela baplace mosusu bino boza centre kaka na France soki azalaki mpenza danger azwa pe disque d'or kasi nana ata na Londres azwa disque d'or ata na soki na wa place mosusu banga nini ata na Allemagne po bozolo baza aza soki ndenge nini vrai musicien grand musicien akipaka makambo wana te Nino aza na ba disque d'or ya makasi ebele mais tika la na yebite soki ya beta na Suède na yebite ninoza na ba diske ebele me na limite ki ya beta na Chine bino boza kolobela ba diske nde musicien ana na beta Chine te a beta Norvège te a beta na Angleterre te a beta donc na yebite soki nino a beta wapi bato boza kokumisa ki ba diske do diske do baza danger baza danger ba place baza kosala makambo ki danger eza kaka na France a part France mboka mususu eza te me ba mesi lokola ba Inos B baza ko traverser ba États-Unis baza ko katisa na ti ba Asie ba Chine baza ko kota kuna bato bazoyemba bango bato bazoyoka bango botala nanu nzoto Boso ki pena nuna nzoto ya Fally. Fally sete nom bugota la ye nzoto siliye makasi. Sete mese kie soufron. E mese ponanga aza malade.
ce qui est pour aller à la kate, na yebite. Ce qui est pour nanini na yebite, mais bota la nzoto na ye. Santé a fali, eza déplorable, eza lissousou agréable te. Batu ebele baza kokufa boye kaka se botalite. Bota la batu lokola ba Celine Dion. Baza la kika koyemba yemba lelo aza wapi. Santé, ezo simbate. Fali pou pa santé na ye eza bien te. Bo kompare na feri. Santé a faire ça bien. Bota la santé a kofiolo me de bien. Bota la santé a inosbi bien. Ba erijo atanabe. Me fali santé na ye eza ko se dégrader. Eza médiocre. Santé a fali eza bien te. Ba ou ba zala pembeni na ye pe bazo ye ba bazo mona yango. Ta moususu yango ezo bangi sa pe ba Macron. Ba emani, soki ba nani ba emani, ba ambasi, ba nata, po ba kima mouvement, ba longwa mouvement, parce que santé a fali, ezo simba li sou soute, eza ba santé moko ya tanto plito. Na, bagaza to lo baka ba verite, mais bolinga ka verite, e lo ba mate, menazo lo ba ba verite, obino bolinga ka, batu ba lo bate. Musicien ou la zaka ka musicien ba yaki. Donc parvenu musicien. Ba exploit ya makasi ezate na karere mobimba. Po aye bana, il faut ba booster ye. Kozwa diske ya kaka, il faut ba booster ye. Nde musicien bozo tche la batu. Donc mate midi po ka bozo ko tungi sangana ba message. On dirait comme une compétition kozwa diske d'or. Diske d'or ango aye mbana nunzembu moko ye moko aye mbe po azwa diske d'or. Nani mutako yem, nani mutako somba epo ako, ako manani vwa diske do. Ba streaming nyoso ya mutu nabino ezalaka ya gratuit. Soke ezalaki ya kofuta, ya kosomba, nde azoba diske do rebele. Se paske makamyo seza gratuit. Yango bozo mwona kia zo kokalisusu makambute. Na kote klipe simple, azo koka klipe te. Klipe ya pamba, azo koka te. Ebongo miziki nda kokoka. Musique au bosa ko tout la tolo. Et ça musique ya qualité nini? Azana qualité ya artistique ya niveau nini par rapport à nani? Est-ce que boki ko ya pena bolo bake fali à l'équipe mutu tele na koyemba? Parce que musique ezako koyemba. Bola kisanga musicien oyo bokolo bake fali à l'équipe na koyemba na Congo kaka. À l'équipe na eta musu born na boy. Mais na Congo wana à l'équipe nani? Botala santé a fali awa, botala e mashuari komi ko kita. A komi ko koma mubange. Mashuari ya mutu ezo kita. Botala mashuari a fali ezo koma deforme, ezo kita. Mutu normal a zalaka bongo te, na aja 46 a fali azo koma, azo bimise longi ya 60 ans. Aja 46 a ou fali aza nango, azo bimisa ba bilongi ya 66 ans, ya ba 60 ans. Bozo mo nango normal. Ye kaka makasi na ba bigeni, makasi kaka na ba biloko kubongisa suki. Me ye moko ebiki ba suki wana na neza ya lukuta. Ba mandefu wana, ba kuleru wana neza kuleru ya lukuta. Azako bomba makambo ebele, bozo mwana azako se deforme. Nzoto ya fali eza normalite. Ifo kene otala dokter. Afa boya kuchila nga makelele, boya kufinga finga kaba fere, ba inosbi, botala kape mutu nabino. Santé na ye, est-ce que boko kiko compare santé ya mutu yoloko la fali na inosbi? Est-ce que boko kiko compare santé normale ya fali na fere? Fere sete no mozo mon aza na santé normale, santé parfaite. Botali inosbi kuna jeune leader tigre, santé normale, santé parfaite. E mutu boza ko tungi sa batu, pena na mokili. So botali pe bien, c'est lui le monsieur malade. Eza la malade kote musique, aza malade. Malade kote santé a solo aza malade. Malade kote mungongo aza makambunyo aza malade aza normalité aza na ba déficit na ba makambunyo kote musique aza na déficit kote clip déficit kote kobina déficit kote koyemba déficit ba déficit ebele mutu na bino fali aza nango et puis ba apport nini aza nango a part ba Jael Show. Apor nini na miziki fali aza komema apari ba Alex Wechi. Apor nini na miziki fali aza komema apari ba komportema ya ba Natilo Kole. Biloko basala kanavi. Ba papa mobimba. Aza ko detruire via ba papa lokola ba Natilo Kole.
Fali aza capable kusala makambo wana. Le seul musicien oya bundisa mwana mwasi na pays étranger, journaliste Fali. Kobundisa, kobeta te kobundisa aza kobundoka ba akomineti mwana akomi aza ko command komi komisa na niveau ya mwana mwasi ba bunda. Pa botika makambo ya distraction ya ba disque d'or, disque ya platine. Ayem banan nzembu ye moko et puis ba streamer ye bazo azwa disque ya platine to kondima ye me boye boye nzembu ya inos bi oyo mpia ka izana plus de 3 millions de streaming ye moko et puis nzembu zana ba 5 mois ba to moni ba stream ya solo et nzembu zana 3 mois 3 millions de streaming. Makambo kolobeze ebele soki bolingi to bana koloba to denonce ba makambo eza sima ya aigle na bino to ko denonce mais pona ko garder pe ba moi respect yango tuzulinga ko toloba ka makambo ebele te mais soki to bani koloba makambo ebele Fali na repertoire pe na palmarès ya musique Fali azana nu na ba 4 ba 4 sur 20 de kwane ko zala 10 sur 10 ndeba qualité y a ba pourcentage de copé ça fallait poupa donc ce que ça 4 sur 20 2 sur 10 de 20% de azan ya na azaka na 20% y a ba ko ya connaissance côté musique yango akima musique ya koma muta kobina azalaka ne muto a danse et puis danse yango ezalaka moko depuis to yebiye azalaka na danse moko à part chance fallait azan elo côté. À part chance na musique, Fali aza elokote. Eloko amalonga ezate pa na ye. Bino bat boyoka kae, il faut bozala na ba retard ya age na retard ya age, bozana ba age ya puberté na mitu na bino, mais age ezali ezako pousana. Nde bato batala ka Fali. Parce que mutu normal okoyoka kutu musique na ete musique lokola un coup o eza musique nini. Service za musique nini. Omona pe mutu papa mukula zolo ba. Service za nzemu. Yo ozo yoka. Ozo zwa message nini na kati ya service. Zoba mwobo. Yangu na mtu na bino Gilmas. Na osa laka ba emission. Yako motive. Yako fungula bino ba jeune artiste miso. Bobanga ka mutu te. Soki mutu asali likambu. Okebi pete. Oliki ye na musika. Ye azaka na ba asienete. Azana asienete na musique. Mais ozana ba tamuke na muziki okosala pe makambo ya bien koleka Fali ona lobaki te na zoloba ngamtu na bino Gilmas oyako sabonete italien.